Hello, boni biso awa, toza bien? Toza bien? Ngape naza bien na grâce Nzambe. Nzo toza kolongono, na makasi ya ye moko yemei. Famille libota no toza bien. Boni bino libota, boza bien. Esengo zaka toujours ya tema liboso na bino. Ya kosala video, pe na esengo zaka toujours ya komona bino ya koyambango na gentillesse nyonso. Na bolingo nyonso esalaka nga bien makasi. Merci toujours plaisir ya kozala liboso na bino. Merci na ba soutien, merci na bolingo na bino, merci modèle boyambela ba video na nga na bolingo na esengo nyonso. Merci beaucoup. Nzambe apambola bino, apambola mabota na bino, apambola bino, and I hope j'espère que bozwaka pe ya motu ya bien bozwaka implice na bandako na bino na ba video na nga. Yangwana eza purpose ya kosiyanga vraiment kosaba video na nga, ou bien eza yangwana eza esengo na nga, ou bien eza tina nga nasalelaka ba video na nga ipo biso surtout toyekola tozwa implice o ezangaki tobati na bandako na biso esalaka toujours elengi fort. Merci beaucoup. Video na biso lelo nasali mwa hall, nasali mwa hall ya video kwa chambre, nesi biloko kwa ba pyjama, ba biloko mbetu. En tout cas, ezalaki yango vraiment eza ni na biso ya lelo. En tout cas, naza na esengo po kalate atozokota ba hiver ezoya, autumn kalate tozokota ba hiver, tozonga na malili, et puis pona ngana lobaka toujours partout il faut tous la cas bien. Donc surtout là t'as bien, ndako ça pas prêt, chambre là c'est pesa bien, tout sont toujours bas drap, et en plus très important tous en ndako, il faut la cas toujours propre. Dans le bas les habillements aux ndako, de bipoti, aux salité. Ba soye sali boye, en tout cas ezaka esengo mingi te, ta musumu ninga uta musala, ou bien esengo mingi te yomo ya komi mo na pe bongo sala propre te. Wana eza opinion na ngai. Namona moi ça tata ndako ndini il faut pesa kaka. Donc la mki na tongo aussi savon na yo na linuka onike longi na okitoko, pourquoi mafuta na yo bien. Soki eza yango na osala na tongo, bien soki na tongo déjà kota kokoti douche sukoli kitoko, so eza comme ndanga za na routine nenga sala. Ba miso akota ba banzina sukoli le longi asilisi, ba mafuta okipe na bana okipe ndaku, aussi so toki toki ya lokoti sukoli. On a ba routine na biso ko tso sukolo tango sukolo vanzimba mako komi pema o vanzimba mako okomota no TV okomosa makamno mususu mais journée no ebike journée ke kitoko o ngapo na mona ngoza na sensible ntantaza ndingi na ipona ngana mona ateke na lampi na tango na bandino na douche tango na sukolo na ina koti na badi suku bongsa ndaku na matino otoki lisusu dato otoka wana o lukasu o sukola. Bon anyway eza mutamtandingi na ndingi asala makambo surtout na hiver to kosana te na hiver hiver ya ndongo donc eza muto sta likamba momba na douche. Donc yangwana ezala toujours oza toujours kosala propre, oza kata ndako no oza propre, oza pyjama no ya bien, to za tena za ndako ti ba soupe partout, de ba soupe, doza loka salité poza ndako non. Et puis ça appelle ningelengi to za ndako atapona yomoro atapona mobali ka to tsaka to na mobali mupanzi. Pona mbali te, pona yomoko, po yomope ozala à l'aise, ozala propre. Oma pona ka yomoko, ya pona yomoko ozala à l'aise, ozala propre, ozala ndako te, o masoloso ya zeyi, o bilamba salité, bilamba mafuta, non. Ya isala kitoko te sala propre te. Tant que moi si biso basi ozala ndako faut pesa ka toujours elenga ta na yomoko, ata na mobali te, na bana te, mais na yomoko déjà na yomoko na kibumoto na yo. Vous allez toujours pas prêt. Et alors, c'est très important que vous avez un pyjama, il y a bien. Le pyjama, il y a bien. Ou là, tu as un katsandaku. Netinga, vous avez trop katsandaku, vous avez bilamba, vous avez trop pyjama, katsandaku. Attendez, on est relaté. Ah, le bac à la sonne au bima, vous avez un katsandaku. Atabana. Pour nga mona on peut bongo la stratégie mo ya bien et pour na sur la sur la bilamba er en surtout mais et tonda ngati. La sur za ndaku bana. Kotimba mo taba uta classe ba kotimba mo pyjama se ba nda ko pyjama la biso to vivre na pyjama na nda ko ta na journée bona na pyjama na éviter pas na temps que yo pona o mona ondenge
mais nga pour nga eza na ndengete na za nga bongo so na ndak na nga pyjama na nga ya propre na nga propre na nga bien na petit pyjama na nga à l'aise pour nga so na ndak bongo relax na mona bongo isala nga bien. Anyway tokota na hall na biso na tika lo balba trop so kota na hall tika lo bébé bomisana nga déjà si bomisana bongo bomisana bizona. Anyway pyjama nga on a lati oyo Edwige petit sœur na ngai Edwige la mode I love you chérie petit sœur na ngai Edwige pesa kinga ngo cadeau eza ya Lily Silk pyjama luxury pyjamas eza real silk real silk notre vidéo quelque part mon panty bon mon aning eza real silk eza vraiment kitoko very nice yo kana swana ngo ngalinga ba pyjama silk pyjama so na somi pyjama pa ya kilo c'est que malili ko moya malili na vana ndako pa yindaka mais mingi pinsa favorite ba favorite pyjama na ngala lingaka eza ya silk na sito benga ngoni ba tissu na français silk eza anyway na ebites ya soie ya soie c'est bon exactement ya soie donc na linga pyjama ya silk ça la nga bien donc nga boye na très à l'aise na bike na olala na kokola na pantalon te wana mutu so tumtamtaza ndingi na ngala na pantalon ni eza pantalon ni lamba na ndako bwe kuvanda bwe eza pona object bwe eza na pona okilala te eza na okapona ndesi yolata na ndako na wata ona kati ndaku na tamba na kati ya chambre na nga na passer na nga journée na wana sina sisi kolamba makamno surtout na za na bien na tamba na pyjama na nga na zapena sur la pondu te na sur la Thompson te na sur le sope ya bidon na lambe pendant la journée te parce que na lamba na tibi na bala na lambe la kana sisi na changer na nga sur koli na changer na nga na pyjama na nga na l'aise na relaxer papa koya a écoutanga très nice. Et puis trop aux appels moi sexy mon qui est dans pyjama boy you still looking clean nice class bien et moi Edwige absenga Edwige a kabela kinga comme cadeau ye mukaza nango na sepela nango pa na ye a kinga apesa nango cadeau et puis apesa nango cadeau is a one of cadeau na ngai anniversaire apesa nga atika na moko Edwige non pas tout ça on a YouTube atika na moko wana alaka kinga na okizongo kati to kena ito kizwango isaka batanga ne batanga epesa te pe batanga epesa te il faut que son baron ensemble ngana et donc c'est batanga epesa mi na la sabino cadeau na nga Edwige apesa nga na anniversaire moko ya cadeau na nga yango yo eza vraiment kitoko trop nice Edwige na uzwalia nango et pas Edwige eza Lily Silk mais na uzwalia toujours noter no lien na sewana ya biloko oyo nazali ko salela na hall oyo eza kitoko na sepe nango vraiment nga boye très propre bien na vana na ndako na relation na Netflix na ngai donc kitoko na moi Netflix et moi YouTube kadeza la kabena za propre na za bien na ba soupe te na za ba pondu na ba sola pondu te donc trop kitoko na salon comme susu na koya soko za s'intéresser bisangai na ya na perfume collection dans la collection va parfait nga anyway so landanga na Instagram te landanga na Instagram po na kochango to voter na Instagram soki to voter ba to ko voter ba ndimi ebele na koya na hall ya be collection nga ya ba parfait et puis dans la vidéo parfait ni na sala na butu parfait ni na tina na matano na mbetu parfait nini oyo na sala la sona ki na mo fete bi ke openda yekele donc OK pas donc o pesa tina musiko tipesi mutu bizu bwe atika na so parfait ezali na olakisa na sapesi na ti pyjama na nga boye parfait ni na sala pona za na kasa ndako za toujours bien moi sola bien dans atana lamba ki oyeba tena masola sola biloko na lamba kité donc si vous intéressez sur na Instagram tena na Instagram na otio na Instagram to voter na Instagram c'est to voter voter qui est bien de na sa vidéo. OK, next to move on next na zili papa na nga ya chambre to benga ka li papa ya ndaku
nga nalinga boye nalinga kotamba na ndako nalinga vraiment kotamba makolo ngulu te nalinga mingi kotamba papa na makolo esalaka bien oyo natozala ngo liboso nasombaki hiver passé na bwakaki yango ebebi mpo oyo otaka biso simba bamai banini ebebaki mais oyo nasombi yango na Primark. Bato batalaki so botalaki video na nga vlog na nga ya oyo natokosala semaine passée bokomona na ntango nasombaki yango. Anyway, nasombaki yango na size na Europe eza na size 40-41, na UK nazoki yango size 7, nazoki yango large. Nata size 7 te nata size 5, na Europe nata size 38, mais oyo nazoki yango munene po naza à l'aise. Po naza à l'aise na makolo, nalinga nga biloko ya ndako nalinga ekanga nga te. Biloko na kati ya ndako nalinga naza à l'aise na pema. Nalinga biloko ekanga nga te na kosanti ke nakanga te. Nga na ndako nakosomba ata pyjama emo somba ba extra large. Emo pe mona ke extra large na tiki kutu po extra large eza trop munene. Nakenda mingi ba large. Donc nalinga vraiment espace ça la mwana mpepé kota. So na ndako nalinga vraiment kozala bakaka ebele te po. So na ndako nalinga za à l'aise. Et papa na yango ya Primark trop kitoko bien vraiment confortable na makolo. Nazwaki yango na 3 livres. Nazwaki yango na 3 livres na Primark. Nazwaki yango na 3 livres, nazwaki yango na large. Nazwaki na L. Nazwaki yango na large. Donc numéro ya bato ya dans UK bato batango 7 à 8. Na Europe USA 9 à 10. Europe 40 à 41. Na UK nazwaki yango UK Island nazwaki yango na 7 à 8. Ezwinga makasi mama papa ona mona so size na yo moko ezala mwana eza ngo munene mukie mais bon mona ke ça va na sepe nango. Primark akoti ba pyjama ya bien na Primark. En tout cas singlet ozo mona oyo singlet na sombia na Primark eza na ba lace a liboso marenda to benga na linga la marenda eza marenda donc eza bien parce que ba bouton awa et na ba bouton eza ya singlet kitoko makasi bien makasi na sima nango pe tango zomona basape marenda awa kitoko na sabino na pantalon nango te ya pantalon awa na se ba tango pe marenda et na ba poche boye et na ba poche en tout cas kitoko makasi penza na sombi na Primark. Bakataki hol nanga ba mona ngo na sombaki na tala récit anglais na sombaki yango na 6 livres. Single na zwaki yango 6 livres, pantalon na zwaki yango na 10 livres. En tout cas, yova na ndako nde na oloba boye à l'aise kitoko makasi et puis eza seoka. Eza silk. Eza kitoko vraiment kitoko makasi eza silk. Donc eza kitoko et puis couleur nango couleur nango kitoko makasi na pepe nango vraiment eza bien na éviter bino moni onde nini boye sangai. En tout cas na sepe na sena Primark kati ba pyjama bien na profiter mba moko na laksa bino pe peignoir ou robe na sepe na Primark. En tout cas eza kitoko eza vraiment bien ba o bazaki bataki video nanga ya nini nazaki nango nasombaki yango na vlog na Primark. Robe oyo nazwaki yango na prix ya 16 livres pe nazwi size eza silver couleur nango nde batie eza silver nazwi size large donc nazwi 14 à 16 nina lobaki nalinga nazala à l'aise. Singlet nazwaki na pantalon nazwaki nazwi medium donc medium on dirait medium ya Primark ezalaka on dirait 10 à 12 kilo mwa bongo. Nazwaki yango medium po ezalanga too big te namoni ke medium pe evandi pe bien namoni medium pe evandi nango bien nalakisa bino peignoir nasombi na Primark nga alingaka peignoir pe ya silk nasomba ya couleur ya kilo wana na nde nalobi na hiver nazala nango de donc nazalaka na hiver oma pe hiver pe na osomba ya kilo wana ya vanda ndako mais moko boye babiloko ya chambre nalinga biloko ya kilo te ezala pepele mpo nazala l'aise. Donc ngesi ba robe nazala nango donc nayebi te robe yango elobi ata Mr. We abi okomi nango combien nazala nango nalinga yango makasi naso namoni kao na sepe fo nasomba donc nalinga ya silk vraiment kitoko
ba détail na maboko awa en tout cas nde basali on boye maboko kitoko makasi mais c'est pas non makasi ba détail na maboko c'est boye na ndaku très propre très à l'aise. Alors ça vient de kitina c'est pas non peut supposer sopa na so na C donc trop kitoko trop très à l'aise et ça li boye après ça moi c'est pas parti na C là c'est au mona et c'est pas parti na C boye la teli papa na ngana ndaku boye nice et ça bena basinga boye na kocha na boye na kangi yango boye en tout cas trop classe oza na ndaku mozo pesa kaka posa zo pesa kaka classe wana zo pesa kaka elengi saka kitoko donc boye oza na ndaku oza no bien eza pena ba poche mon panzi bien nga linga na biloko aseoka biloko aswa penza boye nga linga na makasi na mona aseoka ça la trop classe boye pantalon pe sotali pantalon pe eza pena ba poche so lingi boye avant matala mbe tout en vano na ndaku passer nos journées na ndaku oza na à l'aise kolata no boye kitoko bakasi yo mo vana ndaku pe sa poste et puis papa koya akuti pe pas prêt yo mo pe pe poste pe pas à pe pas prêt vous pas bon mami bien vous vanzi vous à l'aise vous passer boye autant no Netflix autant no TV autant à l'aise ko vano pe na mbetu you reading your book you reading your Bible autant no Bible autant no book na yo o so ça ba assignments na yo boye à l'aise et puis na za boye après ya ok là next time na ya nango ya ok là mais na ninga mako memango na YouTube tepo tala ba couper mikuse ba nini mais ba couper mikuse na sens que ya silk na ya nango anyway na ya nango next time bon nango ezana single nango et ya kabongo et puis robe ba robe pe ezana nango ba robe de nuit c'est ba singa mikie boye sikoyo ya mukuse et puis ka ya soie pe ka boya silk en tout cas wana ba ponanga I love it ponanga bongo penza kitoko makasi bon panala nga ma robe de nuit ya silk na la na kitoko makasi c'est mon pepe za na bakisi mwani na nga mwa robe na nga boye na za na nga très à l'aise anyway la sabino yangwana let's move on to a bed sheet sombaki bed sheets na nga oyo na matala en tout cas bed sheet on a matala bando lu quand ça fait une année yango na lingana somba on a film ya mundele na YouTube ya British na ya anglaise na landakae na YouTube azali na mbeto o en tout cas na sepela na badra o makasi mais et ça là que erumelate ici là donc tout penza la kanjinga la ba poil na zuyango très kitoko en tout cas eza pembe vraiment boye na pousa pembe na sabino ndingeza na kata mbetu eza boye bien makasi bien vraiment bien sotali badra eza boye na kati eza boye sotali yango eza boye kitoko makasi eza kitoko vraiment nasombaki yango na 40 livres nasombi badra na 46 livres boyebi ba o bayebi nga banotanga bandakala bayebi ke nga nasalela ba bed sheets ya pembe kaka nasalela badranka ya pembe nalinga kaka donc de la ba 5 star tina kata ndaku 5 star hotel to mimi tina kata chambre ya senga linga nga pe ba badra ya pembe donc badra nga ya pembe pina linga isa trop compliqué te nalinga te beti boye zongi bozongo te nalinga ngo kaka simple nalinga bloka simple nalinga simple nalinga simplicité nalinga bloka simple mais glam donc trop simple mais so on a betu trop glam donc eza kitoko makasi nalinga ngo ya on a somba ki yango nasomba ki on matala nasomba ki 40 livres na hotel lien na seka ndingi zala toujours na tia no ba lien ya ba mbetu botala mbetu ndi trande na sombi nazongo na king size et na des pillowcase en tout cas very nice na sepe nango na sombi on a 40 livres na king size eza 40 livres deuxième drap na sombi oh na tike max na la sabino ndenge eza ba drap oyo esa loka banini ya Versace na drap eza pembe
esali sikolo kwa nini ya Versace boye silver atuka kitoko makasi na banda ko luka ngo banda kala na zoka ngo te atuka to na moni yango na baki yo penza il faut ya kana ndako na zoka on a king size na soma ki on a 30 livres na Ticket Max soki lien na moni na Ticket Max online na moni lien nango bino bika Ticket Max ndezala so na moni lien nango na kotia toujours eza bien kitoko ba coussin nango oh quand même na fungola ngo quand même bomo na ndenge za bomo na excitement na ngai pourquoi na lingi yango na fungola ngo mukie quand même na fungola ngo quand même mukie bomo na ndenge eza bozwa idée nango na sens que oyo eza ba pillowcase nango dans pillowcase nango eza boye pillowcase nango eza boye en tout cas nga vraiment na craquer makas pillowcase nango eza boye binga linga simple eza nango trop zazate de bato so ba eza trop zazate loko bazaza ba Versace te eza nango Versace te eza kaka lokola copy idée lokola ya moi Versace mais eza nango Versace te ka moi design trop kitoko simple donc mona boye lote na sima eloko te o se pe ba donc too much te ka ya muke o batie en tout cas nga na craquer so na tsona na mbetu na la sabino bozo moi idée na ndenge na sali yango eza vraiment kitoko na sepe na makasi donc na banda lukango makasi donc de na yango bo mutema na vraiment eza ya kokita na za ya sepela na ba drapé eza les same donc si nini au bar o eza ka na eko na katambi donc very nice kitoko makasi pona lelo video na biso ya role na biso ekomi na suka na kotia biloko nyonso tout à part ya Primark pona yebi ke ya Primark azana na website te donc wana lia na tsaba lien za te mais o bazana Primark oboki na Primark o mona nango eza nango eutokota sika mais ba oyo na kotia lien na otia lien ba tra oyo na lobi na somme ke na Ticket Max online soki zaka kapona soki zaka ka na otia lien soki zate wana bo comprendre que ezate mais ya matala pe les mêmes na otia ba lien ba ona kotia ba lien na otia ba lien lili silk pyjama na kotia pe ba lien wana nasi en tout cas natiki bino merci beaucoup pour vos aki wana ya kotala video na ngai merci na ndenge oyo klikaki otala video na ndenge otilaki nga ba like otenga ba commentaire nzambe apambula yo vraiment otikala bien na kutana na bino na next video na ngai bye.